Mututolukata. Mututolukata. Le tribunal faisant application de principe d'absorption des peines condamne le prévenu à la seule peine de mort. Juge sans objet les actions civiles. Ordonne son arrestation immédiate. Les lots qui ont vivre les kamuboko ya munene pona biso na masina komona ete moko ya bana masina oya bota mia wa koli awa akoma ko sala makambo elongo banite population koma ko lala na pasi na bobangi soki bayoki kaka kombo na ye batu bazana kimia te batu bazoki ba mama bazwi bango na makasi bolandi ba témoignage eleki awa bilenge bakati bango misapi maboko etikali ya ndambo batu batikali na ba pota minene minene na mikongo na mutu batu kozoki salokwa banyama nyonso wana koma ko bangisa na masina ko tambola na butu pe pesa ki reputation moko ya mabe na biso na masina voilà lelo batu bazwaki courage ya koya ko charger ya koya ko pesa témoignage na bango liboso e d'abord ya parquet pe parquet ba fixer dossier wana na niveau ya tribunal tribunal lelo aye na masina akitiawa pona ko sambisa moko ya ba oyo ba pesi mitema bana masina pasi ba tata na ba mama bilenge aponate atalate okutani na circuit na ye o baby na yo voilà pourquoi ba katelier tumbu et tumbu ba pesi et tumbu ya munene et tumbu ya liwa ya kufa peine de mort population ami monique suko kimia kozonga posa na ngai zaki kimia zonga na masina loko la justice et sali musa na ngomi beko et katelier mokano esengeli et katelier tumbu esengeli na banza ke eza mobeko mutu elongi likolo ya mutu amimonaki kazaki likolo ya mibeko aleki bana bayaya o batikali bazo sala makambo elongo banite ya kuluna botala mb tango bakatele tumbo moni ndenge ya kitisi mutu na sololi na ye alobi mokonzi na ngai ezanga moko pamba te mususu pe bazali nga nazo kende wa mususu batikali bino baye botikali ndenge ya laki yango bokeba soki bo continuer bokutana na justice bokutana na population na sengi population ya masina to telema fungola misu soki okutani na bano bazotungisa mulimu ya population bo bima bino nyonso na balabala bo maîtriser ye na lobi te bo boma ye bo maîtriser ye sima ko maîtriser bo memi ye acquis de droit tokosalela ye procès ndenge tosali procès awa boyoki kuluna ebimi quelque part population ba jeune bo bima bo telema bolanda bango bo maîtriser bango bo kanga bango ndenge bakangi moko na bango ndenge akei bakolanda ye pe lokola donc bao batikali topesi bino attention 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 bo sukisa soki osukisi te bakogumba maseke lokola moninga bagumbie maseke donc natondi bino botondi bana masina